Famille Bota, boko tanano, boko tatosola no likamboyo. Vraiment, nayokeli Bellevue mawa, sans blague, nayokeli Bellevue mawa. Navandi nakanisi trop pona likambo, nde bomoni lelo, na bimi penza, na lobela yango. Problème o bandeko nanga, eza pasi pe mawa. D'abord mbote bandeko bolandaka biso, mbote na batu to bolanda Ursule Botelo TV kande tolobaka. Soki eza mbala noa liboso koti na chaîne na biso, osabone, commenter, liker, partager biso na Facebook, partager biso na WhatsApp et puis partager biso na Messenger. La famille, si vous êtes nouveau sur ma chaîne, quand vous abonnez, vraiment activez la cloche de notification. Na lobabo activez la cloche de notification pour prochainement ceux qui te tiennent analyse na biso, ceux qui te tiennent émission na biso, Olanda biso, et si kanyo sokozala. Yambo mona lobara toujours activer la cloche de notification. Na lingi to lobela na likambo ezoleka na famille Bota, na lito lobela na likambo ezoleka epa ya mama na biso Bellevue Kandi. Et ça la passe na mitema koyoka tope komona problème o ezoleka. Tolali tolamuki tomoni kaka directement papa na biso Fabrice akufi. Tolali tolamuki tomoni directement famille ba akize Bellevue mutabomi Fabrice. Tolali tolamuki tomoni directement Daili aloti maboko ya mwana mwasi ezotia poison na biloko aye kwa akize yaya na ye. Donc même Daili a commis na ba doute et pas ya Bellevue. Histoire oyo histoire au fin nango et vous allez dégâts. Na ebite ce qui bino pe bo comprendre ndenga na comprendre. Kota la déjà Bellevue akutani na tonton Patrick. Tonton Patrick azaba tendenge moko na Joyce. Est-ce que tangu famille ya papa na biso Fabrice wa utaki kokufa bako croiser peut-être Bellevue na tonton na Patrick, na tonton Patrick. Et koko ma problème ité. La famille makambo eza makambo mo esalamela bato ebele. Et ana bato ebele asimba na ye makila mutu na maboko te. Aboma na ye mutu te, me ba kiza ya aboma mutu. Et ana bato ebele misu bakote lango même ba prison. Aza na ye innocent. Ayebi na ye lokote. Asala na ye mabete. Mais tellement mukili yango eza mabe. Tellement mukili yango eza na ba problème. Tellement mukili yango toloba toujours mukili banga. Bakota na ba conflit. Bakota na ba problème. Mingi bakanga bango. Mingi ba na ba prison. Mais asali na ye mabete. Abomi na ye pe mutute. Affaire likambo yo. Affaire oyo. Ekende mabe. Bomoni bato baboma bato bamite ya mabe na famille bala ebele yango bomoni na loba toujours bato bapesa na bango lisu bato confiance te ezala ba membre ya famille na yo moko bato bapesa lisu bato confiance te. Blaise abomi muninga po nini po yazaki bolingo ya Bellevue ya kala. Pourquoi po ba melana ki makila? Voilà to vanda no esika oya ko melana makila. Totele manon na place ya komela na makila. Eza na ba jeune fille ebele, tope ba jeune garçon ebele lo yengende kwa douleur. Et puis eza kaka à l'époque bolimbisi bande kona na moi grippe. Eza kaka à l'époque. À l'époque babiloko eza ka trop. À l'époque eza ki bolingani. Après, et comme yo, koto bake melana makila, to melana makila, poto kabwana te, wana do wantu babenga angolo yengende kwa douleur, bolingwa bo mwana ya kala, o batu bazako salaba, ba signé ba pacte moko, o bako kabwana te, me bolingwa lelo, ya lelo leki to leki, otie a, oke mupanzi, toke mupanzi, oke tout droit, toke tout droit.
babolingo ya kala wana ezalaki bokatani bozokani mwa pota bosangisi mwa makila bomelani véritable amour mpo yango nde tobenga véritable amour. Mais eza na eloko moko ekangaka bato, eza bapacte makila oyo bato basalaka. Eloko wana soki esi osala yango, soki ozwi délivrance te na vie yaya, vino tout eza bloqué na mémoire ya mutu moko. Eloko wana soki osala yango eke na mobali oyo bosalaka bapacte wana esi bokabwana, kende luka délivrance, ezala mobali kote mobali ou kote mwasi, kende luka délivrance, nzamba délivre yo, kende pena luka basala nzambe babondela pona ozwa délivrance. En fait zwa délivrance pour que eloko wana ezonga te, zwa délivrance pour que makanisi mutu na yo ezala normal, ozala focaliser te, ozala na ba émotion moko, donc ozala na ba problème moko te sur yo. La famille Bellevue Kandi alukaki délivrance à vie na ye, tanga kutani na Fabrice abalani aluki délivrance à vie na ye. Mais mobali o basinyaka na ye pacte wana, tonton Blaise azwaki na ye ka mwasi, azwi na ye ka mwasi oyo ezalaki Cardozo. Mais na se ya kozwa mwasi atikalaki koluka délivrance te mpo na pacte moko boye asalaka à l'époque. Yango bomoni ebele ya basi lelo bazo se retrouver na bandako ya mabala, mais makanisi na ye ezalaka libanda. Ebele ya mibali lelo ba se retrouver na bandako ya mabala, mais pensée na ye ezalaka toujours epai ya ex na ye. Pourquoi? Basalaka ba pacte moko oyo il fallait baluka délivrance pour que bakabwana. Bandeko nanga likambo na oloba eza ya solo, ba foyer ebele bazo souffrir pour na likambo. Bomoni tango bozala attente ozalaka bana miki à l'époque, eza na bato mosusu basala bamakambo mosusu ondiri bakabwana kate, donc dire vie ekosalamilaka bango mibale. Même maloba otolobaka ebela bato baloba maloba bakangi bakadena babwaki na mai wana na benga yango loyenge nde kwa douleur. Ebela bato balobi bakangi bakadena babwaki misukutu loyenge wana kebeta tatouage na kombo ya mobali to kombo ya mwasi, me bakabwana. Blaise asaeleki motema mabe, aluki aboma ndeko na ye. Pona nini? Po ye na Bellevue balobaki bakokaki kokabwana te. Tonton Blaise aluki aboma ndeko na ye ya makila, aboma ndeko na ye cousin na ye. Pourquoi? Parce que ye na Bellevue basignaka bapacte moko ke bakoki kokabwana te. Metango signé desio moni muninga asbali ndeko na yo, vraiment na yo ki pasi Fabrice, tonton Fabrice akufi kaka boye innocent mowei ayebi ne loko te. Le cœur des hommes, toloba le cœur de l'homme est méchant. Toloba ango le cœur de l'homme est méchant. Muto salo mabe, mutu mso akobo mo peut-être likola mwasi, mutu mso akobo mo likola ya babien na yomoko, mutu mso akobo mo likolo ya mbongo na yomoko, mutu mso akobo mo ka jalousie likola bozwi na yomoko. Babomi Patrick nani Fabrice, babomi tonton Fabrice likola Bellevue. Est-ce que film oyo ali rezo kende soki lelo Naomi Lufwakenda aye koyeba ke mutu abomi yaya na ye ezalaki nani nani tonton Blaise? Est-ce que Naomi Lufwakenda aozala kaka na relation ya malamu na tantini Leya? Est-ce que akozala kaka na complicité o baza nango po baluka babenga na Bellevue? Est-ce que akozala kaka na doute o aza nango po na mwana o Bellevue aboti? Film oyo
eza matata koto pe toyo omona directement bayo bimisa Aziza azaki camarade ya Bellevue Aziza na Bellevue kande toyebi na ba camarade surtout so bobande na mino kotambola ki camarade yango mabala yango ezaka soko bali bato baye te yo des choses à marier moto aza marié atambola na ba camarade ba célibataire te bakobebisa yo na raisonner sur muko ba camarade na ba balaka biso zaka 4 to bando tambola 4 nekiri tozaki 4 à l'époque wana totanga camarade na biso liboso a bali ton camarade na biso liboso a bali akomisko akomwa kozala musika na biso ya mibala ye kobala totikalaka mibale tobala te ngana camarade nanga totikalaka biso mbe tobala te siko o babali bakomokanga masiko bango na bango babala siko biso bato bala te moi isolement kwa bakomi moi ko isoler biso na digère ke tokobebisa bango totambola na biso déjà ensemble tobeba te mpona kaba oyo babali ekomi bakobebisa badinga digère ke tobebisa bango nzambe yo osala grâce nga mpe na yo obala to nga mpe na yo obala nga bi te nakobwakisa moninga te touti na ye ensemble ye mpa obala kaka nzambe yo osala grâce après 3 ans 4 ans après 4 ans camarade na biso liboso abalaka après une année moko abali tant moko na bali après 2 ans nga na yo obala ay muso akobala après 4 ans lelo biso so tovanda na bamabala ngo kaka ndenge ezalaka soki moninga bali moningo aza célibataire wana bafamille surtout bafamille bandeko na biso ekomi kaka kokutana na ye te ye kuna kobebisa yo ye aza célibataire bokosolola nini mama bozalaka bacélibataire bino nyonso bobandaka kosolola te mobala Bellevue apekisaki Bellevue na ye Aziza basololaka te mpo ye Aziza obebisa Bellevue apanza mitie na bango metala gloire à Dieu natali film alobi namoni lolenge Aziza akutani na Bellevue namoni tonton kotalaka elongi ya tonton Patrick tanga monaki Bellevue ota déjà ke likambo ekozala en tout cas nayebi te mpona bino famille libotanga mpenza naosepela na film o makasi nga mpenza naosepela na filme o nayebi te mpona bino me mpona nga naosepela na filme o makasi naosepela nango tokotala suite fin ya lelo tokotala suite fin kutu te me tokotala suite toyeba ezo continue ndenge nini koto pe tomoni papa JR papa mobwe bana bavandisi ye nayebi te bajara bapapa na baze papa mobwe alandane ka maloba o bana balobaka ye moko azalaka nene autorité te soki bana bavandisi ye balobi sala boye aye asali na place ye papa apesa bana loi apesa bana mitindo ye nde aoblige bana me ye papa bana baza kooblige ye siko mokolo boyebake mwana wana Joyce aza mwana na bino après boye osenga Bellevue pardon bokomelano na ocomprendre partir na tant boyebake Joyce aza mwana na bango après boye osenga pardon ba belle famille musu bala bongo mwana ngo kutu oboti bana ngo kutu bakokana biso te mwana ngo kutu ane longi na biso te bino bokanisi bana bafu bazalaka bakokana bana bakozalaka bakokana te eyana bana musu oboti aza na ene longi mususu eyana bana musu oboti akokana na bandeko na ete bana bazalaka bakokana te suis désolé po bafrère musu bamonaka bana il faut bazalaka bakokana mwana botama na elongi ne bokozala papa mwindu mama mwindu me bwana makila pembe na kati na bino bobota mwana pembe bokoza pe pembe me makia na bino za mwindu boboti mwana mwindu donc pour vous dire que bakokanaka te mais Naomi Lufwakenda atali teke na famille na bango ba pe na makila pembe o eza Lea abo ya Joyce kapo Joyce aza pembe ye aza mwindu
Fabrice papa Fabrice akufaki aza mwindu, tonton JR aza mwindu. Sikoyo ebongo mama Léa. Mama Léa aza pembe, aza ko appartenir na famille. Donc mwana pa koki kobotama, azwi pe pembe, ngande tinga mwana nga suka. Azwa cousine nanga, mwana nga suka. Anelonga ya mwana makulutu na biso. Mwana nga suka. Anelonga nanga te. Anelonga papa bango te. Mais akezwa pena cousine nanga. Uzomona. Donc mwana ako sote longi na mais azuka elongi ya mutu mobwe na famille. Mutu na mutabuta mana ndengene. Mais bane belele lo ba kisa bango za mwana biso te pona peut-être elongi. O pena makila na biso te. O pena kokani na biso te. Na osepela na filmo makasi. Famille bota to soutenir. Bellevue TV. To partager. To landa ba filme et ozala bien. Nathalie filme moko na Candy Star. Filme moko papa mundiri bakomaki. Nathalie épisode 1. Bandeko nanga na invité bino tout. Soki na notali filme wana te kende ko bandango tango eza na ebandeli. Oyo komela biso na commentaire awa. Oyo pesa biso merci. Soki na notali film a tonton munte kende ko talango. Ba film moko zokota na Candy Star na ebite po ani botiango kate. Film moko ekota oyo nani Kenya utaki okoma au cœur de la ligne. Film moko kitoko eza na ba leçon morale moko ebele. Nathalie lobi film a tonton mundir banobi wow. Wow. Nami lobi nga moko te. Bellevue a formé bato. Bellevue a formé ba comédien. Lelo ata bandimara yete. Ata sur 100%, 80 ba ondima o te mais ozata na 20 personnes o ba ondima o na motema na bango mobimba. Ozata na 20 personnes o ba kondima o et puis ba ko considérer musala na yo. Félicitations à maman Bellevue quand dit bravo. Ozo lakisa penza bandeko na ololenga okoma ba filme. Natali filme tonton mundir ba komi, natali filme Kenya komi na obite. Ba Bellevue quand dit ba batumoko ko to betela ba o maboko. Ba o mérité. Ba Bellevue quand dit ba o mérité makambo malamu. Mais lelo kande balobaka le monde méchant bino mo bozo mona batango ba o salara batu mabe kande balobaka le karma pe e betaka bango ba sepela na ba maladie ya batu te ba sepela na malheur ya batu te mais tango zo sala batu mabe na vie ya boti kokosela batu makabo babua kelinga basalinga boye bazongisi boye tango zo sala batu déjà mabe na vie yeba ke nyonso tosalaka na se futamaka na se tout se peut ici-bas. Non bofuti te bofuta. Bofuta. Bravo na famille Libota Mobimba. Félicitations à maman Bellevue Kandi, la patrona. Continuez penaka ndengo zo kende bongo. Nzamba zala no elongo. Ba film kitoko. Ba histoire kitoko. Nzamba obundela. Ba pesa ki o 2 ans. Mais na 2 ans ba pesi yo to mona bango mo kuna na kana bango bébé bonga totala bango kaka kuna pe pop balune leki totali ka net to monite voilà donc nzamba lola pambola bino famille Libota tout partager na Facebook partager na WhatsApp partager na Messenger olingara Bellevue soutenir misala na ye yango des important les restes etali bisote alors tokutani à la prochaine occasion soki tata nzamba zongite j'espère qu'elle est là na pourquoi je ne sais pas si tu as live ou pas alors partagez aimez la vidéo tant que vous s'abonner activez cloche de notification pour que prochainement vous ratez banalise na bisote nzamba pambola bino bye.